Merveille, yo olela nini? Te, comment ça rien? Yo nde moto ovandi boye, liboko na litama, miso evimbi boye, nini yaya? Non, ya quelque chose. Yebisanga oyebi ke mama na mwana eza dialogue, surtout na mwana mwasi. Problème na yo eza problème na ngai. Mawa na yo mpe eza mawa na ngai, bafingi yo. Nini yango? Yebisa ngai, yebisa nga. Merveille, na biso moi na mondo, moto acomprendre neti mama na yo aza te. Nini yango? Talelanga likambo mosusu, nakanisi te. Ngaka tisenga na bus. Donc eloko yo ovandeli wana, ozolela wana nde eza nde mobali. Etika na wasekisanga, pardon. Hein? Mobali yango soki aprometaki yo nini? Encore bino bana poto. Na kini ezalaki ata omoni ata moto aolela mobali, me baprometaki ye mariage, baprometaki ata appartement na Gombe. Bino bana poto bozaka mwa bizu ka bapesi yoka na coin bis, yo oyo ozolela. Tu vois, quand la parole de Dieu dit: «Maudit l'homme qui se confie à l'homme.» Tala yo sikoyo nde ozolela. Ose confiaki trop. E tika olelanga, mama na wana nakufi te, mai miso wana tika outilize yango mpo na ngai. Bolinga nde koyoka te. Tala sikoyo soni e ya mobimba olela boye likolo ya mwa mobali. E baninga baoluka vie e ekasi kuna neti likambo malonga so mpe nini yango e tokini garçon wana namonaki ye moto mobimba likosi mobimba. Nabelebisa yo, Nzambe ayaki mabondeli nanga e namonaki garçon, nasepelaki na ye vraiment te. Tala moto, oh. Mutu plat neti nayebi te nini yango. Koma Nzambe ayoki nga kaka. Tika na ye kolela yo te, mama, kolela te, oleki ye. Nawebisa yo ka garçon naza kosepela na ye te. Bonjour ye avanda na otika olela. Merveille, sikoyo mpo ozosiemisa, nazoseka yo te, nazoyebisa yo nde obiki azalaki vilain. Puis nazoyoki mpe neti sala mapeka ye moko, ozayoka te, yango nazaloba. Merveille, nasali boko wana vraiment ozalaki okufa. Mwana nga, vanda na yo yaya, vanda na yo, vanda. Namoni eti bajeune basalaki mwa fête moko boye kuna, kende kuna, tangaka nde, tangaka te, tangaka Bible. Baboyi yo, chéri na yo aboyi yo, kanga motema, ifalo somba lipa na yo bachema te.